Ya Joe, Kilo Bravo, le grand saoudien Adam Bombolé. L'élévation vient ni de l'Orient ni de l'Occident, mais l'élévation vient de l'Éternel. Beau Sixanga, bois léger, Bombé la paiement. Mathieu Madian, Sud Boy Saïdi, PDG Dario Moulongo. Mwana te asenga ki koya na mokili, papa mama babalani baboti mwana, badresa kanyama moto ba edukakaye, ba forsa ka edukasyon te basala kande apel, na volonté a mwana, botuni mwana, olingi nini ko. Salamu salama boko lokola papa na ye atanga akwempose mwana il faut sala docteur en droit de licencié en économie na koto sa baboti mwana sali volonta ba parents les lois se retrouvent nul a komi koima ima soki ngala komi boye ona sala ki chwana ngate ADC oki ilunga fanfan longa. Taki saba papa misusu mwana na e amoni na mwasi mosusu na nzela basimbani abengi mwana na ye akoro mpeye na mbongo koyebisa mama te na ndako noki akosilika banda jour wana mwana wana koma tetu ata sali mabe mwaye papa gangela ye ezali te azobanga sino mwana kofunde paya mama na ye kobebe edikasyon ya mwana nyonso wana lumukamba lomkia ose papa ali maître cha ndakisa ba mama oyo abota mwana se moko akomisi ye neti nzambe ata mwana wana sali mabe batante ba oncle na ye babeti to bagangeli ye mama na ye asiliki botikelanga liso na nga ezali se moko wana sans le savoir ayeba adetrui mwana na ye ankouraje na mabe super sap la pina che tontine pina nakisa bapara misusu mwana mbanda to azwa mwana ndeko afandaka epa na ye akomisi ye lokola domestique misala nyonso andako bitinda epa ya mwana wana bana na ye moko basalaka lisusu misala te na makanisi na ye kazonyokola mwana wana nzokande adetrui edukasyon ya bana na ye mpe aeduke mwana mbanda to mpe mwana ndeko oh. Ibrahim Lumbu IL vie siroko opango igo tanzambi Simon le meilleur monsieur Simon madame la reine Henriette Hugues Gandeux Placide Ngakeu Wivine Bokomo Alain Etouni papa rambaza la baye responsable te quelle que soit difficulté à vie oh sanango éduquez moi na yam encore biente kospo suivi ezalaka makasi te mokubwa shambani toujours humble titi mulato full boss para nyonso esengeli azala modele ya mwana na ye balobaka tel père tel fils mwana soki otie esika ya banyama akomi koloba neti banyama bazalaka koloba neti banyama mpo modele na bango ezalaki louve
éducation est dangereuse, na vie à moi na esa éducation diffuse. Nanda kona kela si bazo éduquer moi na ndenge mosusu. Na libanda pe azos éducation ndenge mosusu. Ba parents boza la prudent. Bana ba profiter na fa ya ba parenté bokeba. Moi na yo moko sa l'agent principal éducation na yo. Mosusu ba famille baboti na ye ba abandona bango. Malembe malembe ba orienta ba vie na bango. To mon appelelo ba koma abato. Commandant Espérant Kande, commandant Blaise Bonabo. Parent pime la moana bonbon biscuito joué. Kasi éducation. Sans to batterie, na bon moya voiture. Hey! Papa Pius Bamala, akobina nzembo yona mama. Papa Lievelenga. Innocent Jembo, Nino Service, Emery Alcatel. Oh, Bila Bila Lero. Edo Mopatas. Viva Nenga, Bila Bila Lero. Papa Kifwa, Maman Juliana, Maman Agathe, Commandant House, Toe Dikebana, Papa Babimbaï. Boni weka boni nga mukulwe. Bayo kelinga motema likunyae. Bayo kelinga motema saboloe. Yakanoki masia mabanzo Papa Ndenge, Papa Momo Maurice, Papa Colonel Bakala à Brazzaville, c'est ça l'éducation.